Eh, Jemi ya kindoki. Eh, boni sango nini oza? Gloire soit à Dieu. Malamu. Gloire soit Ndeko na nga mwasi. Eh, kembo ah, ezonga epai ya Yawe. Très contente. Je suis Naza content makasi. En fait, ce bébé Eh, tala mwana. le bonheur à mon mariage. Eh, naza na esengo ya komema bonheur ya mwana kitoko epai mobali na ngai. Je suis contente. Naza content makasi. Ce n'est pas facile, oh. Na Ma remercier belle-mère. kaka Nzambe. Elle me voit maintenant comme une déesse. Eh. Avant, elle disait seulement Ingénieur que Joanne a Gaulois. fait ceci, Joanne a fait ça. Non, Eh. elle a changé maintenant. Landa Je suis film na maintenant bokebi la- nyonso. Naza camarade ya bato nyonso. Eh. John Kalunda. Boza malamu. Eh. Landa film, boza malamu vraiment. Na espérer discussion nyonso boza nango. Mama s'il te plaît. Nalingi na se divertir epe. Zala sûr que oza na maboko ya malamu. John Kalunda. Weto. Eh. Eh, mwana nga mwana nga mwana nga. Eh, oza malamu. Eh. Chérie, s'il te plaît. Salanga confiance. Oh. Eh. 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 Landa film. Eh. Nzambe na ngai. Eza kaka mpo na sikoyo. Eh, eza kaka bonheur o. Eh, okoki kosala bongo te. Nalingi ye na motema na nga mobimba. Oki otikali mokolo ata moko te mpo na koloba mpo na mobali na yo. Juste kaka ntango namonaki ye. Yo okondima te oyo ezoleka. E. Tolanda. E. Bolingo na nga aye boye malamu. Kosimba nga te. Yo. Ndenge nini mama na ngai ye ayebisi ngai yo otiki ye na nzela mpo olingaki ozonga yo moko mpo okutana na bamibali no na nzela. Ngai ngai makambo nini oyo oloba mpo na ngai? Ngai ngai Joani, Joani, yo olingi oboya? Hey, ndoki ya lokuta, yo ooloba lokuta. Ozwa nani? Ozwa ye moto ya bawewa. Eh, yo ozondimisa mwana nga ke nga aza lokuta. Eh, Joanne, oza sensible, oza sensible ya lokuta makasi bo. Oza essentiel, oza mwana mwasi moko dioba ya ngwele ya kasumbalesa. Eh, na nzela otiki mama na nga na nzela mpo ayeba nzela te. Joanne, eh, yo obebisi motema na nga, désolé. Na nasengi yo na kombo ya Nzambe oyo nakoloba, kofinga nga te. Nayebi te soki mama no aza wana. Naosenga bonheur na ngai nyonso oyo ozoloba eza kaka koyoka mama na yo, hein? Sans avoir koyoka oyo ngai nazoyebisa nga mwasi na yo, hein? Nini nasali yo vraiment? Nini nasali yo? Tala, oyoki? Nasengi yo, bamama ya ndoka, bamama ya tiola, nayebisi yo, mwana mwasi oyo aza tiola, aza ndoka. Ngai napekisaki obala mwasi ya boye. Ntango motema na ye eza okipe na mabe, akosala kaka nga mabe. Mwana na ngai, yo yoka nga. Yokanga eh mama oyo mama ya nayebisi yo na ndako oyo mpo na information na yo, soki neti ozwaka zemi te, nakozwa mwasi mosusu kino na mois prochaine. Soki ozwi zemi te, nakozwela yo mbanda mwasi mosusu. John Kalunda aozwele mbanda. Nga mpe natumola fort, nazwa nani hein? Rachel Kisibu nazwa nani? Ye so na obwaka ye te, veut dire v ya gaya. Landa film. Mr Chamberton Ebalio, mon grand frère weto, ye nakobenga ye futur ministre. Biso nyonso toza na nsima ya Mr Chamberton Ebalio, mwana ya bantu. Bebe oyo aza mal à l'aise na namoni te, nayebi te mwana mwasi oyo napesaki mosala na Denise. Madame, nayebisaki yo obongisa biberon ya bebe na sisi. Olobi nini? Nabi esili, esili. Pardon chéri na ngai, zwa ye, kende kopesa ye miliki. Sala attention. Mwana yango aa na suki te bo aza libandi. Kanisa malamu ke bebe, bebe oyo naokanisa makambo mosusu. Mobali na ngai ye akomi kose comporter mabe. Na butu soki nameki kosolisa ye kaka boye, ye akomi kaka matata matata. Na comprendre te so eza nini eh? Yango mobali na nga azweli nga mbanda eh? Azweli nga mbanda ya wewa. Mawa. Nazoluka na sauver mariage na nga na ndenge nyonso. Mokolo moko na ntongo nakendeki pa pasteur na ngai, pasteur Aaron Famba. Mon pasteur Aaron Famba, muntu ya bantu, papa ya bana bituke, le révérend pasteur Aaron Famba. Mama, mobali ayekuta mama libanda. Mama, mama, mpo nini oza libanda? Mpo na nini boye mbula ebeta? Mama, oh mwana ngai, nini eleka? Soi-disant mwasi na yo. Bamama boye nde toluka. Fongola ndako oyo, yo Joanne, fongola ndako oyo. So bongo te, na obuka porte oyo, nakota nano, akoyeba ngai. Mobali oyo, nzambe na ngai, tosambela nini eleka awa? Stina nzona nzona ya bastina velure na kinkole eyaka awa. Mama, mama, boye malamu. Naespere ke eza Joan. Joan, ozwi mama na nga, ofandisi ye libanda, azopolela mbula. Te bebe, nasali yango te. Yo kanga monoko no, shut up. Yo oza ndoki monene, ozokosa, oza ndoka oyo okoki ata kopesa mobali no ata mwana moko te. Chéri, nasengi yo, nayebaki te soki mama azalaki awa. Nga asali nini chéri? Nayebi te. Yo Joanne, nabendi yo matoi. Yoka, yoka ndenge ozwi kilo ya ofandisa mama na nga libanda na mbula. Yo okofanda lisusu na ndako oyo te, okobima kaka na butu ya lelo. Oloba nini? Mama yaka, olingi expliquer nini? Mama, désolé. Yo okomeka koya te. Fanda wana, fanda wana. Yo mpo poyela mbula neti mama na nga poli. Bamama ya bandoka, mama ya kincholel. Mama oyo aza chorses. Napesi bawewa nyonso mbote weto eh, bawewa bato na ngai eh, mawa landa film eh, Naomi Muyayu Muyayu ya ba Naomi Vedure eh, weto Babionette Muyayu eh, Maurice Muyayu Eh Hortunel Kasianga, Kasianga ya ba Hortunel. Oui, nazoya, nazoya. Eh, tolanda. Eh. Eza yo? Oye kosala nini na heure oyo? Opoli mbula boye. Moto moto aboyi ngai. Nini problème? Pasteur eza mobali na ngai. Mobali na ngai na mama na ye. Eh. Bango babengani nga na ndako. Ekomi ntina ndenge wana. Ça va, ça va. Esimba kobanga tia pasteur Aaron aza wana esimba. Eh, nyonso eleka wana esimba. Diable ye alukaka kaka bato ya koboma. Oyo Bible ezoyebisa biso na Jean 10, 10 que le voleur ne vient que pour détruire, dérober, égorger, tuer. Eh, mais Jésus, il était venu, quiconque croit à lui, mais qui ne périsse jamais, mais qui aura la vie éternelle. Na bandako bolobi amen. Eh. Nameki kobenga mobali na yo eyeleka te. Eh, landa film. Malamu. Yoka. Nayebi eza mabe te mpo na yo kolala awa. Lala awa. Benge, bongo lobi na tongo tokoluka solution. Eh. Nakokende na yo na tongo epai ya mobali na yo, bokozala malamu makasi o. Eh. Eh, ça va, esimba. Eh, malamu, malamu. Eh. Eh, kende kolala. Kende kolala. Ok, malamu. Eh, olingi olia bambisi ya kitoko makasi wana na Jerusalem epai ya mama Meje koko ya Ofranel na Jerusalem. Weto veut dire so na obwaka yo su te na baya yo ve ya gaillard. Eh, landa film. Eh. Eh, mwana mwasi oyo aye pa pasteur alingi apengwisa pasteur yo ndoka tchola au nom de Jésus. Bandeko bosambela pasteur apengwa te nzambe na ngai pasteur akweya te na milimo mabe ya mwana mwasi oyo tala ndenge ayeli pasteur eh pa pasteur oh sœur Jeanne nini zwa kimia zwa kimia e, tika tika bongo tika boye tika boye tika tika te ah yo yo tika te sœur Jeanne tika pardon eh sœur Jeanne akwesi pasteur ya batu nzambe na ngai eh bosambela na bandaku eh John Kalunda pasteur amekwenda nzambe na ngai bakwesi pasteur eh, film oyo eteya yo eh nzoka pasteur abanda kolota au nom de Jésus Eh, bandoto mosusu faut kotelemelaka yango. Au nom de Jésus, pasteur lamuka banda kosambela. Eh, eh, yo film oyo esekisa nga makasi. Oyo nini? Nzambe na ngai. Eh, oyo tolobaka ya malamu kopie pe ya mabe obwaka. Eh, pasteur mokolo yango asambelaki te. Eh, kaka na liputa wana bonjour. Pasteur, bonjour. Nde nini butu na yo elekaki malamu? Eh, merci. Oza malamu? Eh, pasteur, telema osambela. Oui, exactement. Naluka salle de bain. Soki oke kote ya couloir wana, okomona salle de bain. Merci, papa pasteur. Merci, merci. Na sepe na nzela. Pasteur e. Hey. Pasteur kanisa sosola malamu kaka tenue oyo pasteur alotaki mwana mwasi oyo baza na ye ensemble ee moninga ne mpe pasteur aye kotala ye evêque eh, nini eleka nde nini oza oyebisaki nga te ke okoya na bandaka koleka nzela yango esepelisaki nga na ya awa Obosani invitation na biso oyo tobengaki oh nabosani eh te nabosani nabosanaki makasi eh, fanda zemi ya kindoki ndenge nini programme ezalaki omoni Saint Esprit ye akangi bato pasteur aakimia te mpo ayebi mwasi aza na douche eh, tosambela tokumisa Nzambe mpo ke pasteur yo oza agite boye nini te te na, naza agite te naza bien naza ka ah, naza kaka na ngai na bainquiétude na ngai e eh, pasteur aobanga bamona mwasi oyo akotaki na salle de bain allo Oui. Eh. Olobi? Nini? Oh. Nzambe na ngai. Eh. Ok. Nyonso eza malamu évêque. Eza na urgence moko. Eh, bayebisi nga ke ndeko moko auti na kosala accident o. Eh, nga nakende. Eh, pasteur a sauvé. Naya nakende na yo te. Eh, zwa soin na yo malamu. Eh, pasteur abanda obanga po bamona mwana mwasi oyo. Eh, okoinforme nga. Eh, yo mosali ya Nzambe makambo mosusu zwaka decision nango. Mwana mwasi ya bato ayaki kosenga conseil, ayaki te afandaka na ndako na yo. Biloko ya boye eteya bino basali na Nzambe eh, bino bato oyo bokoteya bato eh. Eh, pasteur apemi tolanda film na bokebi nyonso eh, Gauloir Mayala Mayala ya ba Gauloir veut dire weto eh, Annette Kalunda mutu de moi ya tongo tongo veut dire Eh mutu ya pasteur Aaron. Annette yo lobela nga français po a nini? Eh yo linga français po a nini? Na olobelo lingala. Les jours oyo koya awa na chaîne oyebi te soki ezala nde nini? Ezalaka nde ezalaka. Ekozanga te na marche de santé Annette Kalunda. Eh mwa mwasi aolela. Mawa. Eh eh eh. Eh. Bafingi nga mingi eh. Baseki nga mingi eh. Yaya tango ekoki eh. Yaya ya kosala eh. Sembola loboko. Sembola loboko. Yaya tango ekoki eh. Yaya tala eza sœur Joanne. Pasteur. Naza na mposa ya komona yo siko namona te nini pasteur. Eh, oza na mposa nalelisa yo na matanga benga ngai nalelaka na ngai kitoko makasi Eh, mwana mwasi akolela tolanda filme filme oyo totie yango mpo eteya yo makasi mosali ya nzambe nyonso te nde esengeli omipesa na ye eza na basali eza mpe na mosali ya nzambe oyo atambolaka na kobanga nzambe eh, yo mutu ozobatama na nsima ya nkombo ya nzambe Bible elobi na tango oyo ekoya basali ebele bakobima na kombo na Yesu Kristo mais bolanda bango te. Eh, honorable Daddy Sumba eh, mon honorable motema ya mama Audrey Sumba na Kimbanseke papa social mon cas est différent. Nini nini olela pasteur eh nini eleka awa Tolanda eh. Eh, nayebisaki yo deja. Eh, mama bokilo ya ntol. Eh, yo bimi kito makasi mwana ngai. Olati elamba Israël pake mode atongelaka yo. Eh, mwasi na ngai aza kito makasi. Eh. Eh, nalingaki mama oya na biso otikalaka yo moko te awa. Oza na soni na yo moko te. Yo olingi okende na dedicace ya mwana ya mwana oyo mwasi aboti lokola yo, yo obotaka te, oaki sita. Hein? Yo okei ka po na kofete na mwana bato oyo auti kobotama, yo mpe bota ya yo. E mawa, ba mama boye. Kotala mama na nga na regard ya mabe te. Yo okoka no kobota te. E mwana mwasi aolela. E papa pesa nga Isaka. E oyo nalobi eza vrai. Soki nazalaki yo, nalukaki nalingaki naluka solution ya makambo na nga nyonso. Dioba ekombaki sita. Longwela nga awa obota te. Eh, mobali akoloba nini? Na okesu te. Eh, les amis de Pasteur Aaron babongisi mobange na marche de santé oyo eza le 18 mars. Polo ezali na 13 000 francs, Lacoste ezali na 10 dollars plus consommation. Oza wewa, oza nani, yaka kosomba polo na yo, yaka na madame, yaka surtout ba wewa na lela bino fort boya na madame. Marche de santé eza kitoko makasi. Eh, tokobanda yango na bibwa, tokosuka na kinkole tolia maboke. Eh, nayebi yo ozanga te, somba polo na yo. Allo? Merci. Eh, akati. Eh, olingi okota na les amis de Pasteur Aaron, komelanga ka na numero oyo okota mobimba. Nga moko mutu na yambaka telefone na nga. Olingi publicité tolekisa yango na S Story. Eh, émission oyo ezalaka na mbanda te. Bonjour pasteur. Ekoleka mobimba komela ngai. Eh, naoki kofanda. Oza na posa batindela yo pe molakisi na ndako na centre de formation Paradoxe. Ekomela ngai cours nyonso kolinga totindela yo professeur. Pasteur. Eh, namoni vie ekomi na suka mpo na ngai. Pasteur, eza pasi ko vivre sans pourtant kosala mwana. Nga naonyokwama. Atake pasteur naumeli na mosala oyo. Nalingi nayebisa yo, Nzambe mutu apesaka mabota, kobanga no eloo te. Ye azo comprendre yango te pasteur. Eh, mama na nga bokilo ye azo comprendre yango te. Eh. Jour après jour ye azozwa ka ba makambo ka ya mabe mpo na ngai pasteur. Azo convaincre mobali na nga azwa mwasi mosusu vraiment. Hein? Ye akozwa. Pasteur, nazobanga, nazobanga, nazobanga vraiment. Mpo na mariage na ngai ebeba te. Eh. Oza na posa yango te. Eh. Yokanga. Nalingi na assurer yo. Nzambe ye apesaka bana. Eh. Yebaka eza kaka na Nzambe moto apesaka mabota. Pesa vie na yo na Yesu Kristo pe Nzambe akozwa yo vie na yo mobimba. Eh, pona kozala bref. Eh, mobali na yo ayebisaki nga docteur ayebisi ye eza na problème te entre bino mibale. Pasteur, nga naza na patience makasi, nakoka su te kozanga mwana boye, vraiment. Hein? Naomona vie na ngai ekomi na danger, esengeli nabota bebe arofar na ngai. Hein? Esengeli nabota ata bebe arofar na ngai, nazala na mwana na ngai moko nakola ne ensemble. Eh, oza na raison. Eh. Au lieu nabota ata bebe arostine na ngai. Ee eh, mawa yo olingi obota bebe Arostine. Eh, pasteur aosambela yango. Basali na Nzambe, bosalaka très attention. Soki moto aye na bureau, kosambelaka mpo na ye boye. E Bible elobi: "Fuyez l'impudicité." Kima yango, mpo batelemaka liboso ya ekobo te. E au nom de Jésus. E sœur Jeanne, sœur Jeanne, nini oza nango? Pasteur, pasteur, nga, nga, kotika nga boye te, pasteur. E pasteur, kima, bakimaka yango. E yo telemi te, oyebi eloko te osala. Naza désolé. Soki ozokoka te, oza na mobali na yo. Pasteur, nasengi yo, sunganga kaka, yo simanga kaka na libumu. E pasteur, e pasteur akwei. Au nom de Jésus. Te, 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 tika, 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 nabengani yo mosika au nom de Jésus. E au nom de Jésus. Eke wapi? Landa film na bokebi nyonso. Totieli bino film oyo mpo eteya bino. Landa film na bokebi nyonso. Mwana mwasi oyo aye kopengwisa pasteur na bureau. Bino basœur oyo bosalaka makambo oyo, mutu ya bato, milimo ebele ezozela ye mpo abika, mais tala makambo oye kolukela pasteur na kati ya bureau. Veut dire film oyo eteya yo, eteya yo. Au nom de Jésus. Kolobela mutu te makambo oyo. E kolobela mutu te makambo oyo na nkombo na Yesu. E landa film na bokebi nyonso. Nini eleka awa? E nzoka pasteur, mosala na ye abomaka nde bato. E pasteur oyo abomaka bato, elingi eloba nini? Oza sérieuse? Oui, mibali bakoki kosala n'importe quoi, mpe conséquence ezali oyo eza irréparable. Tolanda film oyo. Bandeko, botenir nga rigueur te. Eza film na tie mpo eteya bato makasi. Basali na Nzambe, surtout film oyo eteya bino na bokebi nyonso. Mpo nini eleka bo? Nzambe na ngai. Lale bokomba, bokomba ya balale, veut dire weto. Bato misusu so na obwako te, veut dire ve ya gaya, ve ya monene. Landa film. Okolele. Ese story na bandako na bino. Pardon, bobenga nga te, nazali en direct. Ya wewa. Les amis de pasteur Aaron babongisi mobange na marche de santé oyo ezali le 18 mars. Oza na posa osomba polo na yo, benga, okozwa polo mobimba. Nayebi émission Le Savoir avec Jansi Makesa. Nzambe, joar babimi na pasteur na hôtel. Nzambe nanga, bakangi bango. Nini? Pasteur, nini ekomi? Frère Josué, mwasi na yo ye akosouffrir na milimo mabe makasi. Esengi osala attention, mwasi na yo azala kimia. Mwasi no azosouffrir na milimo mabe makasi. Touti kosala prière ya makasi kuna. Mwasi na yo aza na milimo ya mbindo makasi. Esengeli asala 3 jours ya baprière. Eza à cause ya yo mutu okotisi badémon wana na ndako. Pa pasteur, okosa, tika kokosa. E pasteur, pasteur, nini okoloba? Pasteur, yo osali nini? Frère Josué, pasteur, eta misu. Naza désolé, nangi nayebisa yo. E te, te, nazalaki na option mosusu te ya kosala. Mais pasteur, Joanne. Eh. Eh. Eh, eh, alingi aloba. Eh. Ye nasengaki sœur tobima na ye etake mwasi na mobali. John pasteur naza désolé naza désolé pasteur makambo oyo osali nga ee mosinzo abeti ye mosinzo bino bato bobimaka na basi ya bato bolingaka basi ya bato boyokaka nde nini eh? Bino batu bolingaka basi ya baninga en plus ozali pasteur oza evangeliste ozali prophète eh mwasi na yo ozotika mama na yo a maltraite mwasi na yo kasi ngai nakobebisa lettre wana pasteur John nasengaki pasteur atraite yo na attention na ngai nyonso mais tala eloko ofuti nga hein pasteur surf koloba yango te pasteur yoka malamu nayoki yo merci pasteur e eh? Nako o promettre nga ke olobela mutu te. Eh. Bosimba na maboko. Eh, alingi asala nini? Pasteur olingi osala nini? Na kombo na Yesu Kristo. Eh! Pasteur aza soni te makambo osala. Est-ce que ba pasteur ya boye bazalaka? Hein? Bokomela nga so bazali. Deuxième partie eza. Papa na kombo na Yesu makila na yo osopaki na ngomba ya Gologota Yesu rebakandi ya kabasi ya kababa tala mwa mwasi oyo nde aotala ye e bapasteur mosusu so baosambela nzoka bafi batala bango babi tala oyo nde aosambela wana se nayeba ye deja e mawa e Ezalaki incroyable. Oyebi, nazwi experience ebele na vie na ngai. Joanny. Eh. Oyebi eke olingi oconvaincre nga ke mobali na yo aza papa ya mwana na yo biologique te? Ozali mutu ya liboso oyo nayebisi ye makambo oyo. Eh, oyebisa nga ata na manière moko ya bien. Pasteur, soki ozolinga ko risquer te mpo na kozwa hein? Soki azosamise nakosala nyonso ee yebisa ngai Soki biso nyonso tozalaki na situation moko, elingaki ezala nde nini? Nayebisaki yo nalingaka nde nazali naza na baproblème ebele o hein? Britanie eh, naza na baproblème ebele. Britanie Makwala weto Nayebisi yo ke makambo oyo ya mwana nga ka yo moko moto oyebi. Ah? Esengeli o agir ka, o agir sikoyo. Esengeli o agir ka sikoyo. Nazobanga. Nazobanga kobima na mobali mosusu. Na boye. Naza na choix te. Nayebi eke mibali wana baza na cause ya kozanga bana na famille na bango hein? Parce que babimaka na basi ebele libanda. Lelo sikoyo nde oreflechir yango, salela cerveau na yo. Soki ozosala na mbangu te e agir mbangu Ee, awa oyebisa ye likambo na litoi. Tolanda. Nakanisi naokende, nazokende, esengeli nakende. Famille Lotutala eh, Mayala Weto eh, Mayala ya ba Lotutala veut dire merci encore eh, Jansi Makesa eh, les savoirs. Oui madame, ozoyoka te ke mwana olela eh, Jansi Makesa eh, motema ya Olga Mubenga, Mubenga ya ba Olga veut dire kende kuna eh, émission les savoirs epai ya Jansi Makesa eh, landa film na bokebi nyonso eh, marche de santé polo ezali na 13 000 francs, Lacoste ezali na 10 $, somba Lacoste na yo plus consommation. Eh, Pasteur amoni nini? Omesana. Eh, pasteur amesana kobima na basi. Eh, aye kuta nani na bureau na ye tolanda. Ya pa pasteur. Ya pa pasteur. Eh. Salata na yo ozala wewa, ou soit ozala ta na yo mutu mususu ki pasteur te pardon. Eh. Te. Madeleine? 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 Eh. Nazondima te ki oza fatome. Eh. Madeleine? Nakoki kobanda kondima yango sikoyo. Madeleine? Madeleine, s'il te plaît. Kosala nga boye te. Bandaki okufa. Kufa na yo ezalaki erreur moko ya makasi mpo na ngai. Tika kotungisa ngai. Nazomona na bandoto na ngai, nazomona yo partout. Tika kotraumate ngai. Madeleine, pardon, limbisanga s'il te plaît. S'il te plaît. Eh, hey, Madeleine abimeli na bureau. Eh, eh, bravo. Abeteli ye maboko. Osa nini awa? Tango okoti awa. Pasteur Steve. Ah, yo nde obomaki sœur Madeleine. Nzoka mwana mwasi oyo akufaki te, atiaki telefone na enregistrement, akotaki na bureau, akamwi ndenge akoti na bureau. E tolanda filme oyo na bokebi nyonso. Malamu. Mpo na nini oloba ba makambo ya boye? Mpo na nini ozoloba ba makambo ya boye? Eh. Eza eza comme si ozalaki na preuve moko te. Naza nango. Eza na telefone na nga na oyo. Naza na confiance. Yo baokanga yo pe okofuta ebele ndenge obomaki oki kozwa eloko moko te. Oyebi te ata nani oyo atindaki nga. Oloba nini? Eh, landa film. O enregistré nga. O enregistré nga. Naza na ba preuve nyonso na telefone na ngai na enregistré. Yes. Ok. Ok. Sœur Sarah. O gagné. S'il te plaît. Esengeli to travailler ensemble. Pasteur na naza pasteur na yo, nasambelaki mpe mpo na yo. S'il te plaît. Oki ko permettre te makambo mosusu. Soki opresente preuve wana makasi mpo na ngai, nyonso oyo nalinga natonga ekobeba, ekobeba. Loba oyo oza nango posa. Nakofuta. Nakoki ko permettre te bato bamona ngai vraiment. Bamona ngai mutu mabe. Eh, évêque, bonjour. Bonjour pasteur Steve. Bonjour monsieur, bienvenue. Eh. Mama boni oza malamu? Nzambe azwa lokumu. Ndenge nini oza? Naza bien monsieur. Bien. Pasteur Steve. Naye ko informer yo toza na seminaire oyo ezobanda kala te awa na eglise ya Pasteur Aaron la plenitude de l'Eternel. Eh, na mois ya mars awa naye kaka komemela yo information oyo. Ok. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Naza reconnaissante. Naza vraiment reconnaissante mpo na yo. Eh. Ndenge nini mama, kombo no nani? Kombo na nga Sœur Sarah. Sœur Sarah. Eh, yo osambelaka na biso? Oui. Asambelaka na biso. Nazala na habitude ya kokominye awa. Na cause ya mosala na ngai nde nakoma kosambela place mosusu. Eh, malamu, malamu. Mosala eza stable, eh, zwa occasion ya mosala no eza malamu. Amen. Eh. Eh. Pasteur Steve. Eh, mokili mobimba pe bakoyeba. Ok? Nasengi yo kaka otravaille makasi. Eza bongo. Nzambe azwa lokumu namoni yo nasepeli vraiment. Pasteur Steve, merci monsieur. Nzambe akopesa yo nyonso oyo motema no ekosenga. Nakoki na nga kotika bino sikoyo, Rachel Kisibu, nakoki kotika na nga bino sikoyo. Mais wewa te pardon. Eh. Merci monsieur. Eh. Napesi mama Meje mbote wana na Jerusalem, moteki monene ya bambisi ya kokauka. Olingi olia mbisi ya kitoko epai ya koko ya Ofranel. Weto. Eh. C'est que so na obwako te veut dire V ya gaillard na U na obeto ba vie. Oh. Nakoki koloba ke ocorrompre ngai pasteur Steve te, nasali yango te, pardon, nasali yango te. Nalingaki kaka namema yo na vision na ngai ocomprendre ke ngai nazali kaka mutu na yo. Hein? Jansi Makesa. Eh, hey, pasteur Steve. Eh, mutu asolaki to makasi Jansi Makesa, pasteur Steve. Pasteur Steve. Eh, eza ndenge nini na famille ya sœur Madeleine bakoyeba makambo oyo osali? Nga na yo tokofuta ebele pe tokosamba ebele. Oza ta na moyen moko te ya koboya makambo oyo. Eh, mon boss Stephane Kalunda, Kalunda yaba Stephane, papa social weto. Kutanga na Flat Hotel oyo eza pembeni na biso awa, oyo ezanga kombo. Eh, chérie, nalela yo. Merci, bonne journée. Eh, pasteur yango a bogar basi ba olinge boye. Kozala pe pasteur a bogar ebele et a lisumu. Eh, landa film. Shit. Merde. Eh, na kotanga message. Eh, bonsoir pasteur Aaron. Eh, tokomeli yo depuis na Masina. Lobela biso nano makambo ya bambwa. Eh, mama makambo ya mbwa na kesa nini na kati? Na oloba nini? Eh, bato boza na bambwa, bobatelaka bambwa na bino kitoko. Mama akomeli nga me namoni kombo te. Naza désolé vraiment. Eh, makambo oyo elekelanga mutu. Esther, copine na ngai. Ozaka Syria. Tika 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 makambo oyo. Oyo nzambe na ngai. Na changer o. Eh, esengeli na changer makambo. Eh, akopa. Eh, tika tika makambo oyo oloba. Eh, pona nini? Pona nini oseka? Eh, tokende tokende kaka. Eh. Oh Nzambe na nga. Oh Nzambe na nga. Eh, mwana mwasi oyo asimbi nga. Nzambe na ngai. Nzambe na ngai. Au nom de Jésus. Eh, babeti mwana mwasi oyo aveugle. Eh, Nzambe na ngai, ata motema ya mawa eza te. Naza ndoki te. Naza ndoki te, oza ndoka. Yo ndoka, eh babeti mwana mwasi oyo, s'il te plaît bosunga ngai. S'il te plaît bosunga ngai. Eh ata motema ya mawa eza te motema mubi. Eh. Oui, nani? Kota. Eh. Salut. Salut. Fanda, s'il te plaît. Eh. Tolanda. Oza malamu? Oui, naza malamu. Ok. Nini? Nyonso oyebi? Eza dernière fois namona yo. Oza très très jolie. Ehe. Malamu. Tika kosala nga boye. Ok, eh, malamu. Ingénieur Gaulois. Ingénieur Gaulois. Eh. Eh. Aza cousine na ngai. Eh, nakanisi eke eh, toki kofanda na biso a tolekisa ba mama na biso ensemble na yo. Eh, naza nzoka mwana mwasi oyo mosala na ye yango oyo te. Tikanga eh, filme oyo totieli bino mpo eteya bino makasi. Eh, biso boyebi totiaka filme oyo edikaka parce que chaîne na biso eza chaîne éducatif. Eh, eh, Nzambe na ngai nini? Eh. Sarah Kabunzi, Kabunzi ya ba Sarah Vedure, mama sociale mwana ya Londres ya tongo, mama oyo asola kitoko Sarah Kabunzi, Kabundi ya ba Sarah Vedure, eh, ma mama sociale Congo Winner, nini yo osala? Weto! Eh, Myriam, nini ekomela yo? Eh. Eza te mwana mobali oyo nakangaki bino na ye na douche ye te yo ozosala soni bodioba ya mwa mwasi. Eh. Ma sœur, oza te na besoin ya kolobela nga na sorte oyo. Naza mwana mwasi, naza célibataire, nanu nabali te. Ata so nazwi mutu na ngai ya wewa, esali yo nini? Yo esengeli ozala na soni na yo moko. Hein? Mutu otika kokutana ne akosalelo nini na vie? Ka sikoyo okutani na yo, obosani ya kala nyonso. Eh, mawa. Oyebi nini? Ozosala soni. Myriam, nyonso ekongenga eza wolo te. Jansi Makesa. Eh, solola bien. Weto. Eh. Abiba sango, sango yaba Abiba vedure. Eh. Oyebi nini? Yo okomi totalement impossible pona pasteur Steve na yo wana. Eh, ye aza passionné na yo. Ye aza formidable na yo. Mobali na ngai. Eh, naza je m'en fous point com. Eh, Myriam. Oh, Nzambe na ngai. Nayebisi yo plusieurs fois. Bosana mobali wana. Bosana ye. Ye a mérité te mpo na yo. Hein? Nini esala yo juste? Oza kitoko. Hein? Yo oza rêve ya mibali nyonso ya kitoko. Nyonso oyo esengeli osala. Esengeli oyeba oyebi nini na oloba. Zwa, zwa nyonso ma, malamu. Eh, nayebi ke ozo se rappeler ntango olela. Eh, nyonso oyo na osala mpo na Steve. Osala face te, ok. Eh. Naza na zemi. Ah? Eh. Yo. Na zemi. Oza liboma? Myriam. Obungisi mutu na yo? S'il te plaît tika. Tika, tika. Docteur alobi na nalongola zemi te na obota. Soki soki nameki kolongola zemi nakokufa. Eh mawa. Stina nzona nzona ya ba stina veut na kinkole Eh mama ya bana ebele mama ya S story wetu eh Naomi Muyayu nayebi Chris Mapuya oza liboma eh Myriam ku nyonso oyo epesameli yo yo otikali wana kaka mpo na koaklame mpo na moto wana Nini o kanisa? Hein, oa liboma? Eh, nayebisi yo tika. Naza kaka na posa na yo kaka. Eh, tango mosusu ekoki mpe kosalema. Kopesa nga idee moko. Esengeli nazwa licence na ngai ntango baboti na ngai bayoka naza na zemi bakoboma ngai. Eh. Bakosala eloo te. Dans toutes les façons oyebisa bango yango. Eh. Merci o. Eh. Eza amusant te o. Nayebi. Nayebi. Nalingaka yo. Namoni. Eh. Malamu. Ok. Eloko moko ya moke. Olingi obala nga? Eh, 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 yes olingi obala eh, eh, eza malamu naza content ya kozala serieuse oza serieuse te esengeli kaka kolakisa ke naza servante o eh, eh, nakozala servante eh, Babionette Muyayu Muyayu ya ba Babionette eh, Maurice Muyayu eh, Hortunel Kasianga Kasianga ya ba Hortunel veut dire eh, wetu landa film na bokebi nyonso eh, Sarah Kabund Kabundi ya ba Sarah eh, Congo Winner eh, s'abonner na chaîne Television eh, na YouTube Congo Winner eh, wetu eh, ya Madame Sarah Kabund depuis Londres eh, veut dire balobi chaîne eza kaka moko Congo Winner. Olingi ozwa ba film ya Pasteur Aaron ezali pe na Congo Winner eh, TV eh, okozwa yango na YouTube okomi kaka Congo Winner olike pe eh, osabonne Okozwa ba film oyo ya pasteur Aaron. Nini nini eleka awa? Eza awa na hotel oyo. Eh. Eza voiture na yo? Eza voiture na ye. Nayebisi yo yaka. Eh, pasteur Aaron bima na mwasi mususu. Eh. Eh, Nzambe na ngai. Malamu tokende. Eh, nini eleka awa? Eh, ba sœur Nabel. Boye retard na programme nini elekaki? Merci beaucoup pasteur. Esengeli nakende nzela na ngai. Eh, pasteur oyo nayebi te soki eh, pasteur oyo aza bulelela. Eh, eh. Bulelela alingaka kotika te, bateya ye, alingaka kotika te. Tozalaki na sœur na prière moko ya moke, tobandaki kosala maombi. Tomataki ngomba, abengaki nga awa mpe ke topartage liloba. Biso tosilisi kaka sikoyo. Bosilisi réunion te? Ok, oui. Eza yango ka nde tokoutiliser. Biso tozalaki kaka juste mpo na korecevoir ye liboso ya hotel, pembeni ya hotel awa. Nalobaki ezalaki kaka réunion moko ya moke. O wapi bozokende? Biso tobanda kaka kokende kotambola moke moke. Tomoni voiture na yo. Nde yango etinda biso totelema. Pasteur, zwa kimia, biso tokei. Malamu. Ingénieur Fidèle Abedi, Abedi ya bafidèle La Pulga. Weto John Johua, Johua ya ba John. Weto landa filme na bokebi nyonso. Merlin Ndongala, Ndongala ya ba Merlin Vedure. Landa Lisette Makaya, Makaya ya ba Lisette. Chéri na nga, mwana mwasi ya kitoko, nasali yo confiance. Nayebi mutu moko te oyo amonaki yo. Oui, nayebi te soki okoki kobipe lisusu. Nayebi eke ndenge asuppliaki nga. Nayebi, oh, nyonso eza kaka boye. Zela, zela, zela. Mai mafuta, mafuta ya bamai veut dire nazalaki malamu nyonso. Bango basaleli nga malamu. Naza contact makasi. Nakobengama mama Sara. Landa filme. Stina Nzona, kobungisa te ngonga na yo. Ntango mobali na yo ye akozonga, kobungisa te makanisi na yo. Ingénieur Timbambi Avanga Weto, s'il te plaît. Soki osombi polo na yo, oyeka awa tokangi yo foto. Tokutana na ye lobi mpo na koconfirmer ke azoya. Problème eza te. Merci na bino nyonso bozalaki ebele bokolanda filme na biso. Ekomi nango na suka. Merci na bafane na ngai nyonso ya Maluku, Masina, Mokali, Mwamba, Funa, Tiangu. Nabosani bino te, baoyo ya Brazzaville. Merci ndenge bolandi ngai. Filme oyo eza nango kitoko te, eza goût, hein? Napesi merci na ingénieur Gaulois Mayala, mutu mayele ebele oyo nalobaka mutu la sagesse. Marche de santé ezali le 18 mars. Somba polo na yo, eza na 13 000 francs. Lacoste eza na 10 $. Osombi polo na yo, oye awa, tokangi yo photo. Merci ndenge bozalaki ebele ya kolanda votre humble serviteur. Merci na yo, Madame Sarah Kabundi, Kabundi ya basara depuis Londres, olanda pasteur Aaron. Merci na Fifi Fidiens, Fifi Mutombo, nabengaka ye Fidiens, ma grande sœur na Belgique. Merci na yo. Merci na bino nyonso. Tokutani lisusu mbala nsima soki Yesu aye te. Libanga ya suka eza ya nani? Libanga ya suka eza ya Lina Osenge, mama.